Tembote, Nabiso nyonso ba famille ba mabota nyonso tout ba sali nzambe nyonso ba landaka na mbote mbote na kombo na Yesu Masia. Nazane likia ete tokutami malamu biso nyonso tout po ete mobate li abate la ba meme na ye azata nyonso ko bate la ba bomo ye biso. Nzambe azwa lokumu. Lelo tozali bongo na mikila ya ngombe. Tozana mikila ya ngombe na legume na biso ya dongo dongo. Dongo dongo. E tokote yango dongo dongo, paprika, poivron rouge et vert. Tozali awa na poivron et céleri. Tozana céleri, tomate ya mbuma. Tomati ya concentré toko baksa muke nakati. Voilà. Toza na ay e muscade, matungulu, vinaigre ya noir e bakibe na biso. Sikoyo awa na longoli ba mafuta, tala ba mafuta. Mafuta vraiment ebele po mikila ndenge za na ezangombe, ndenge ka ba ngombe za la ka ba parti msuna mafuta misusu misuni. Et bon, on a longoli déjà ba mafuta yango yo na tiki mwandambu oyo po tozwa bongo ta ebelete ba parti o na longoli mo ba mafuta oyo di ma pembeni. Soki o longoli yango te okomona etondi yo na nzungu olambi biloko biloko nyonso mafuta ebele. Voilà na zo longola yango to sala oyo elongo yango ba ona longoli nyonso na tika ki koto mona so olambi biloko pe boye na ba mafuta bo. Kitoko pete, tango yo mozo liya ona sani, yo mona pe ba mafuta oyo, e sa ya kitoko te. Voilà. Sina sokoli yango bien, e pi maboko na naipe, na wuti ko sokola yango, tango nyonso, to sokola akaka, bongo ba maboko. Voilà, na zo lomo la ba pati o yango, nyonso ba mafuta oyo. Kitoko te, ko lamba ka na mafuta oyo. Otie biloko na mesa, omo na mou mafuta etondi, ozolia biloko bongo mafuta ebele. Na bongo vinyanso. Biso moto monya ondenge sali na sani bongo. E puis esali pe salite, ba mafuta yango. Esali salite, eza bongo vraiment kitoko te. Eza malamu mingi, kolongo laka yango. Voilà, na tika kindambo wana to sala bongo elongo. Na longo li ba mafuta yango nyanso. Olamba vraiment boye ezape kitoko te toujours ki made ama futa soko to lamba on pe suna biloko ebele bele to sale le côté yango voilà tala ba mafuta nyonso eza vraiment salite kitoko e voilà sikoyo awa na kotia vinaigre mukie vinaigre azalaka kitoko na misuni to ki marate vinaigre ya mwindu alembisa ka misuni pe azalaka gu e pe sa ka gu vraiment na misuni na kotie belete voilà na kotie vinaigre na ngana baloli si na sukuli yango nyonso na baloli vinaigre na kotie bongo ay na muscade na tie matungulu nanga na bwaki kip na tie yango na moto etoka po tokosala nini tokokalinga yango tokokalinga yango yango totia legume na biso ya dongo dongo moni dongo dongo na nga na sokoli yango bien natiaki yango bongo na congélateur po biloko soki ezovanda kaka libanda tokomona yango esili gu gu ya biloko esilaka mpo na nini evandi libanda ozomona yango ke ebandi nango kobeba beba na kosalela ai oyo banika ndenge eza nango musuni ya ngombe na kosalela ai oyo. Voilà. Aïe muscade et puis na kotia yango na moto. Soko tiki biloko ka libanda okobando bwaka kakaka. Komoni ba biloko ebebaka na yango. Neti tomati na ngai, eza tomati ya mbuma. Na sombi na katikati yango na tiango na congélateur. Po esi na ngai goûter. Po kosomba otiki yango wana osaleli yango nyonso mukolo moko te mukolo elandi te ebandi kobeba beba yo. Alors, pour nous boire à boire à terre, kata yango, autant on a congélateur, yango eza malam, tous on a appelé dans ma place, moi place à vide dans congélateur, autant moi
Dongo na yo tie ndembi, o tie celery, o tie tomate, o miloko nyonso e bebaka bebaka, soko tiki yango libanda. Et voilà. Siko na ko tie yango na moto, nazo fongola bongo richo nanga. Mikila ezwaka bongo vraiment tan, po tiki la yango tan. C'est collé à mon azur. Voilà. Et na côté à mon maïté, un soke bandit koto, quand moi mon pied, et au bim sa maï bon en bas, sa ka maï à mon pied, pour soupe ou oignon se ko bima ab. Na ma fouta, na soupe, yango kaka, toko lambela. Toko lambela ka yango. Toko lambela na soupe kaka wana. Toko lukaba ma fouta et belete. O mikila azaka vraiment. Na mafuta ndenge zabwe na kotia bongo makasa na ngai makasa pasaka makasa po eya makasa euti na nzete eza na ba poussière na yango na kotia bongo makasa na ngai oyo yango na kotia na tango ya sauce misatu oyo nazo passe yango et voilà. Na tie bongo makasa e na kotia litungulu moko po etoka nzela moko. Musuni ya ngombe tango ezotoka ezo bimisa bongo mai na yango. Soki se bimisi mai na ngo nyonso esangani na kobasaka mai moko ya mokie. Pona ebelisa yango vraiment bien. Fina kati. Pomiki la ngombe poli yango bien. Fwe bela bien. Zalo kwa ba makosu. Fwe bela bien na eba ndo panza na vema bu eba. Mikuwa oyo nyoso misunye lemba po eba nda bongo ku panza. So ki ebeli bien te. Oro kokape ko li yango bien te. Misunye nyoso e kangama na yango bongo na ba mikuwa. Yango ko tika ko lamba ezakatan. Ils ont papa sepe laka. Tant maman zo lambe lo zala vraiment nesen. Lo bara na maman, na li ko li e loko boy. Potan maman zo ita na ye ya ko lambe la yo. Po li yango vema na petit nyons. Et voilà. Na ko finika bongo nzungu nana. Yango to moni moto e bandi ko mata. Zo mata. Deja moto. Na kotia bongo e loko moko te kaka ma tungulu bwende to tsena aina muscat, makasa vinaigre. Voilà. Ti e kotoka e toki vraiment nyonso mai wane bimi bongo na kobaksa mai. Et voilà. Ndenge la uti koloba biloko koza anabitidi pona obwa kakabwa kakate. Ya kotia kayango na congélateur. Awa na kotia mwa ndambu ya kibu. Ah toza na kibu elamba ka nyoso ke mise bruit. Elamba ka nyoso opeza universel elamba ka nyoso kosale la kibu ekipakate. O kosale la nyoso yo lingi kosale. Nyoso yo o linga kana oko lambela. Oko lambela na yo na yango eza na yango problem moko. Neti ngai na biloko na lambela kalanga mungu ati. Ndenge na otia kibi boye kaka ekoki. Soki ekoki te na obakisa bongo kibi mukie me oko otia mungwa. Na tia kaka mungwa te na biloko. Voilà. Na tia ngo kibi ekota katsunga. Tanto osala sauce. Na kobakisa bongo su ndambu ya kibi na biso. Voilà. Non, ebandi kobota deja mai na yango. Ezo bota. Ezo bota bongo mai. Mwenye nyonso ekomi bongo kosangana. Na kotia siko mai ya mukie. Po eza pe biente nzungu ezika. Ezo bimisa mai. Na otaka ya mukie. Po fwe bela bien na kati. Eza na bezwe bongo ya mai. Et bandit qu'on change parce que moi je suis au côté de ma carte
et voilà. Merci. Bon moment, il y a un cas qui a été fait. Il y a un cas qui a été fait. Il y a un cas qui a été fait. Il y a un cas qui a été fait. Il y a vraiment malade. Il y a un cas qui a été fait. Il y a un cas qui a été fait. Il y a besoin de soupe. Et ça, la malade. Et voilà. Il y a un lobby. Babilo konyo so to sala kanini to bongi saka yango et to tse yango na congélateur pone sala nini et bebate. Neti dongo dongo na yanga na sokola ki yango deja na kati kati poza ki nga ebele na tse yango bongo na congélateur pona kolambe yango nyonso mbala moko te so na tiki yango ka libanda e bebi tango zo lamba yango gu e omo na yango ese lembi lembi gu na yango e kopesa lisusu te. Nenge moko na poivron nga naza na katikati ya rouge katikati ya jaune na salela ki katikati katikati mbala moko na suba katikati na nga la sokoli na kati na tibongo na congélateur céleri ezaka déjà habitude na poivron tout le temps ezaka déjà na congélateur na sokoli na kati na tiango bongo na congélateur so na liko salela na salini na jus tomate na nga epe na sokoli yango ezalaki nga ebele. Na sokoli tomate na ngambuma na kati kati yango na tiango na sacha mke na tiango bongo na congélateur pona nini ebebate soki evandika wana ekolemba lemba nyonso ebebi elowe baposo tomate na ngaipe ndenge moko linzanza munene na kaboli ndambu na tiki na frigo normal ndambu na tena sani na tiango na congélateur po biloko mususu esenga kabiso po pesa guna yango kokotia tomate ya concentré mususu to tia kaka. Voilà. Ala tanda nzumu nanga eza kotoka awa nazo sala bongo pina nanga ndenge to luti koloba. Na kosala yango na sokoli yango bien na mai na passé na sokoli bien na tie mai nanga na vasa kora na chauffe d'eau etoki na sopi na passé yango po elongo yango ba poussière ba zelo na tie yango sikoyo na congélateur. Tango na kolamba na kozwa kaka na lambi. Poso na tiki yango boye ekobeba. Tango na kolamba po na zwa pe ta ebele bele te na si na bongisa ndunda nanga na zwika na congélateur na lambi bongo mbala mo sikoyo nzungu ezotoka ngai na zosokola bongo ndunda nanga parce que ekozwa biso ta. Ekozwa ta parce que yango voilà. Et qu'on soit temps pour ébela vraiment bien na kati okoka kolia yango bien. Voilà. Na kangi bongo nzungu na ngai na diminuer moi moke moto pour esa nini ébela. Na zo bomba ko na tiko na zana yo. Na boko mikuse. Eza o kina vrema de o kina. Kolia eza kitoko kolamba ya njima kuzika kolia kitoko wala awa kuzo kalinga wala eko mibiso netapi oyo na kalingi aprende toko tse yango na sosi na biso ya legume ya dongo dongo et voilà siko awa tomoni bien awa ndenge bimisi mafuta oyo nyonso soki na longola kite tomoni nde sali so na longola kite ndele eleki mafuta ebele tala to tala biso mo mafuta oyo ebimi me na longola ki mafuta siko yo na kolamba ngo sa mafuta sosi okaka ndenge ezali boye na mafuta oyo na kotia ba legume nyonso abe credi nyonso legume na ngai ya dongo dongo nyonso na kotia bongo na kati sikoyo nasisa na kolomolawa kotosala sikoyo sosi mafuta tozokima soko olambisu na mafuta etongi lisu ebele donc voilà. Oh là là. Così tande na zoki. Voilà. Et. Mene zabo.
Voilà. C'est bon. Ah ouais, na zone si moto ma casse. Ta zo lambo zo longo la kaka. Pona e kanga ma cassité. Na zo lamba na zo longo. So ke rumeli e o kanabiso isusu. Ma kasi musala susu. Ya ko nettoyer e bene. Voilà. Siko baba. To zo sala siko yo sauce. To moni bien. Une sauce na biso to toki seli yango ne na batsa ke mo mai mukie ti toki na diminé moto na nga toki e beli ti bongo na suka e bimisi mafuta na yango na sauce na yango awa sikoyo na kotsa bongo dongo na nga dongo poivron na nga ndembi poivron pondembe za kwa ya elemba lemba poivron céleri na ko balo la mona nu on a mis tout comme moi mon pied bon on a mis ma tomboule la tomate je comprends des outils dans le congélateur et ça moi ma lili pour les mains et je monte et tout ca bien bien n'a pas qu'à moi mon pied pour et diminuer moi zéli moi mon pied zéli à la ma cassité t'auras remarqué pendant la cati en haut la cati en bas mes îles à bout. Si on a le binet, on a 3 fois. Quand on a 4 fois, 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 on a qui m'a zéyouane bimakebe, les mesures c'est bon. Au gripe aux oncles, en dénez à peka moubimba bongo, au lambika moubimba po, soro liko, qui m'a no basé et belé belete, comme ça zéyouane bando kanamoka na mounoko zolia, et zozanon na mounoko na pili pili. Voilà. Et au kandamu, awanazana morso nanga ya tangawis, tangawis nanga na kati ya mote. Hein, pour ba matiti wana ya tangawisi ezalaka bien te komela kango kolia kango melon na nzoto ezalaka bien te to akamingi na besoin ka ya ba mai ba matiti o nyoso to bwa kaka yango siko ngai na otsa moso na ngaka boye moso boye na ko iko zwa ngoka na pembeni na kati na tafuni na bwaki ke e panza na ngai nzungu nyoso tu ezaki to kote moso na ngai na otsa yango. So qui na lingi na lié so na limite na boîte na na so na lingi na tafuni na boaki ba matiti wana voilà to mawisi voilà et to ka mwa mukie poto tsa bongo matungulu na tomate na za bongo na pilipili na na imoko ya ngoyo mbuma ya pilipili na tie couleur différent ah pilipili. Aza ma tata na kata biloko ngala linga pilipili kolia na pembeni. Pobo esoki otie couleur a rouge et vert esoki panzani ozoye basute tan kolia mwese sala dega ya ona tsaka ra diferan o couleur oyo ezate na bekredye nyo sonati. Voilà. Awa siko ndunda langa na sala ki ya moyo ndunda langa ya epina voilà ya moyo na sala ki yango na tiango na maya moto na sokoli bien na tie mai na vasa koka yango ba mai nyose kiti
nyonso na sokoli ekiti siko na kotango bongo na sachet na zotango na congélateur ta ona kolamba kaka mbala moko na zozwa na zolamba ekozala na onga musala lisusu ya ebelete voilà na kotango bongo na sachet na congélé yango balamba ka selo papa kutu na papa oli epina na nini oli kolia nini ndunda epina oli nini tunaka mama tunaka papa okolia nini okomona yo moko papa soka azokomande okozala na esengo moko ya kolambaka okolamba vraiment na bolingo nyonso po ete papa mutatindi akomande eloko oya lingi kolia poso olambi oye asepe na ye nango te omoni koli ekozala nango ya kitoko te bongo biloko ngo tolambela banani tolambelaka bapapa yango totuna bapapa okolia nini po biloko mosusu tokoma kolamba bana baliaka na bango yango te bolambi yango boliango kaka bino moko bango baza na biloko na bango baolia sikoyo soki ozotuna no papa te obakofanda kaka nzumu no etonda noni tunga ya tangawisi ezomata tangawisi wana na tie kuna ezomata papa kendenge na mama magasin kende osala bachar ka omona mama asombi okolinga olia biloko ya mama lamba na biloko wana osomba eko lamba na eloko apo omonaki mpo basomberia eza bien oketika mama mama azokesala bachar tokei ekesala bachar omoni mama asombaki eloko bu taka kolamba mama lamba na nko lamba na makabu wana osombaki po olamba eloko boye monike eza malamu voilà ebandi sikoyo kotoka na kotia na pilipili te natiekoli tomate ya mbuma natiki na toma pilipili pembeni matungulu voilà awa nakotia mwa mpe tomate na ngai ya konsate mwa mokie kokimaka te mama alambelaka yango biloko mosusu esengaka totia oyo po sosi ezala kitoko sosi epesa mwa guna yango voilà natie mwa moke oyo evoa ninga nde ezopesa biso ai ezopesa sika yango sikoyo toka bien epui na obakisa muskade na obakisa mwa muskade ndambo e voilà a esi ekotaki epui natokisaki yango deja na basaisonnement basaisonnement eza deja na kati na obakisa kaka mokie mpo eleka ngai te mpo misuni oyo deja ndenge eza boye eza deja na mungwa ya saisonnement si ekoti vraiment na kati mpo namekaki yango mungwa vraiment epesi bien na kati alors nakozala na bokebi ya kobakisaka mungwa ebelete saisonnement soki oliakaka mungwa ozwi bongo mungwa na yo otie soki olambelaka mungwa na biloko nga biloko nalambelaka mungwa te e nazotia kibi na ngai na kati nazobakisaka kibi moko ya mokie mpona kobakisa mai biloko mpe ezalaka vraiment na supu po ozolamba biloko sosi ezalaka mpo okoka koliango neti koyekoliama na fufu na kwanga na loso soki eza na suku te ozomona ke ozolia biloko kaya ekangama voilà na obakisa bongo mwa mai moke na otika sosi ebela zwitan vraiment tikata na okalkile te erni te natiki vraiment ta epesa sosi na ngai soki namoni yango ebeli bongo nazwi sikoyo mikila na ngai ngombe natie na kati esili awa nazobakisa makasa mibale nazopase yango voilà natie makasa na ngai mibale embuma na ngai ya pilipili natie mbuma moko kaka pilipili sadepa ndenge okolingela pilipili nakofinango mpe kaka mokie kaka mokie epesa ebele te voilà
sikoyo na kobalisa mayi mwa mukie mayi esili na yango na tiki supu ebela et voilà na kosala kotokisa mayi na vase kuka voilà sikoyo na kokanga nzungu na nga na kani na kotika vraiment tomoni biso monde esali moni sauce na nga eza zeyi makasi makasi te po evandi na ona kati soko kati eza sa depa ndenge olingi kokatela soko kati ngo mikie mikie yebaka pe sauce na yo ekozala o zeyi mata mata ebele voilà sikoyo na kofinika nzungu sauce ebele. Voilà, talanzungu awa. Tunga, tunga, nandenye moko, hey. My God, kolia. Zake kitoko. Voilà. Siko yo toko tia, bongo nisu, nabiso, moni nzungu beli. Voilà, beli. Pilipili nabiso yeyo, na couleur mususu. Tunga tangawisi na pimbo wana ezo pesa ekoti na dongo dongo. Voilà, awa. Ezo tsabongo siko misuni na biso. Ikila na biso ya ngombe na kati. Voilà. Nele, tozo tsabongo kabwe. 3 minutes, 5. Totaka 5. 3 minutes to longo di. Voilà, awa, eza siko makambo bako dame. Malheureusement, touti bako lia déjeuner, to sali vraiment déjeuner. Ko lia e ko zwa biso sou mwata, tango ako lia kaka, nasi na lambi na nga, mbala moka na osala fufu lelo, e o lia mana fufu, lobi na loso, ou bien kwanga. Voilà. Ce qu'on dit, l'osso, ce qui te kwanga pembeni. Voilà. Kwanga loko ezanga na mote na ndako. Et voilà. Oh. Vraiment. Gou moko, meka, o sepela na yango. Voilà, na zo tika sikoyo. Moi, 3 minutes, 5, 3 minutes. Et si na yango, tozo présenter bongo sani. Tana wisku ndeza be koti na seme e pesi vrema so ufongoni nzungu ezo pesa tunga wana tana wisi vapea ezo pesa ezo mata lipolo voilà komi na suka reset ipi la zawa pie na fini yete na ufinaka mukie na suka na vima na linga anana pilipili a pembeni ya ona banga ka otaka biloko bwe pilipili po. Si na mon élan vraiment ma cambrete yangai, au tafunara pili pili et panzana bongo aïa. Et ça passe. Voilà. Et voilà. Nazo dimini moi moto. Moi mon pied pour soupe nangai. Et si la nagnon saute, soupe wane za la capine, na foufou. Tanzo lia foufou, soupe zali. Et on lia kara. Biloko seki bon. Et voilà, sikoyo na zozwa sani. Posa ko lia mbala moko ezo pesa. Na lia kaka. Mwa 2-3 minutes. Awa na sukuli ba sani na nga ibongo nyonso pa na sani musala na nga. Na sani musala na nga ba sani na nga nyonso yango. Na sukuli yango. Si on a obtenu la prise, na sili si reçu na naso ekomi kongo pio, na ye osoko la yango sili si nyoso. Et voilà. Voilà. Awa si koyo tozo kulia. Voilà. Na kangi bongo moto nzungu si ebeli. Et voilà, nous avons sani.
Waouh. Au sacolière. Vraiment. Voilà. Maintenant, ce qu'on va légumes. Je suis un peu plus jeune. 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 Je suis un peu plus rouge, voilà ma tournure et là ma tapé rouge, voilà c'est bon. Moi soupe mon pied, voilà tangawisi yeyo aïe yeyo tangawisi. Akolia mande na lobiso otafuni obwa ki ba poussière ou bien obona okolia obwa ki na oyanga ko melaka ba poso wana te voilà pilipili yeyo awa voilà voilà mama lambaka na bula papa obenga papa ni na kombo papa kingandi papa kolia nini lelo ya biso mwana benga ka chou chou okolia nini. Voilà. Moi, je suis bien à la taille. Taille, au lien ni ni lelo. Maman, je suis bien à la tata et au lien ni ni. Kotunaka, tunaka, tangozo lamba, au monique, au tieli papa na mesa alie, na ndenge alingi, kolia. Et voilà. Tokomi bongo na suka, na recette na biso ya lelo. Mikila ya ngombe et légumes na biso ya dongo dongo na kati na poivron vert et rouge matungulu bekeje nyoso to lambelaka et tangawisi pilipili soko yaka ebele otie bele ngai nde na lobi na lingana na pilipili ya pembeni yaona bwaki kaka pilipili moko na kati pwepesa kaka pimo na yango moko jina lola leka na kupambola biso nyoso talinga imbala liboso na sengi kaka osabone po tangwe kukota mbale koya koko mwona yango a suivre landa biso lisusu na emission na biso tuka Vizio TV toza anane emission chaque samedi na 20h soko moni samedi wana tokoti te ba programme ba nzela eza ebele so tozongi pe na retard epe si biso mwa contre temps wana tokoti te na samedi mokolo wana na emission na biso mokonzi ya pambola balandi nyonso ya tuka Vizio TV pe ba tata ba mama nyonso tu bilenge nyonso tu oyo bona na mama Miriam Loboko na tuka Vizio TV mokonzi na Lola aleka na kopambola apambola basali nyonso ya Nzambe yoyo po ozokoma maboko na yo epambola yo ezoko like video kobosa na to tali like video komate mokonzi na Lola apambola tokutani bongo mbala ya sima nalobi bongo bye bye.